soit agréable. Merci beaucoup. Merci à mon beau-frère. Lui-même, le Boss Live TV. Masolo boy, ok, kolala. Ah. Système jumelle toujours euh, bana kini bana Congo bana Amérique euh, bana monde entier eh, bino ba oyo si bozui déjà eh, bozui déjà momesano ya kolanda Boss TV Live la chaîne du moment online ndenge tolobaka toujours en ligne donc chers amis je suis vraiment très heureux de vous savoir que vous êtes très très nombreux par rapport ya émission osalaki la fois dernière système ya jumelle tozozimele basi toi mike mike hein? autrement dit kanyama de la presse ah nanayebi wana facebook ezanga te en toi très chers amis internautes balandi na ngai eh, bana mboka na nga congo naza na esengo surtout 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 vraiment vraiment na émission tokosala la fois passée oyo tomekaki kolobelela bacongolais na biso ya diaspora bacongolais biso bazalaka awa na amérique isabebele tuye mwasa na ngai donc euh, tomekaki kolobelela par rapport ya mwa makambo ya bien te oyo souvent bandeko na biso bacongolais tozosala awa na mboka oyo ya bapaya oyo pai tozali quelque part esala mpasi esala mpe mawa vraiment vous étiez vraiment très nombreux ya kokoma bacommentaire na bino namoni awa lelo na kotanga quelques commentaires oyo etouchaki ngai parce que j'ai eu aussi des coups de téléphone de partout bandeko ebele mosusu babengi ngai babakisi basuggestion ya papa alobela mpe oui je, je vous avais dit que charge na bino yango oyo lelo donc ngai nde nami bacharge na bino bato tout oyo bakomaki na baoyo baparticipaki na baidée en tout cas napesi bino merci ngai alobaki likambo na moto te ngai papa na bivant silverson germion nakosalaka boulot nayekana te na nzela internet sans oublier grand prêtre mère oyo azalaka toujours concert na ngai tout moment lise mukanya la patrona Eh, petite sœur propre mpe esika azali baconseil na yo na osepela fort eh, fala barona mama na christ selios mama ya chicago esika ozali napesi bambota trop eh, christelle zido merci encore petit na nga moïse mayanga donc émission ya lelo naye toujours kosala mo ba mise en point et puis nabakisa ba mwa quelques idées to mpe suggestion oyo nabosanaki la fois passée et tomi kosangisa na bacommentaire na bino bongo totumba lisusu teke tofongola teke kaka nde ezalaka toujours stani mbemba sanka oyo mawa trop le pire vie babi indiana mikolo na maboko na yo contrôle indiana donc nalelaki ya trop la fois passée l'air tosololaki donc na plaisir toujours ya kosala bana kin Et lelo tolobaki tozwi charge ya bana Congo, surtout ba Congolais ya diaspora toza awa na kati ya Amérique. Donc ngai nabaki bien que je suis venu à l'internet, je suis venu dans ce monde pour na ba blague te. Ngai naza toujours au milieu du village. Nazoloba biloko oyo ezosalama awa na Amérique. Surtout na libanda mboka epai tozali. Donc nga papa na Germione, eh, moninga ya Patrick Ndendaki nasepelaki ya trop donc merci mingi en tout cas point de vue lelo ezaka tosenza ba point de vue na bino na ba coup de téléphone nazwaki en même temps mpe tosala lésion na émission elekaki par rapport ba commentaire napesi merci bon en fait notanga bakombi na bacommentaire te napesi merci na ndeko moko alobaki na ngai alobi mon frère il faut koyeba ke mosala wana ya kosombela bato babillet double de billet wana eza business et boza mpe na besoin hein, ya mwa récompense soki ndeko akobi awa fo azongisa oui naboyi te naboyi te mais eloko nakoki soka ndeko na ngai oyo okomaki commentaire wana eke eza business bozosala yango légalement et à partir kini bosololaka déjà tout et tout banini naboyi na ngai te mais sauf kaka bozo exagere nde so oyebi double de billet suka na double de billet kodouble lipa te kodouble mai moto amelaki te kodouble le mosusu je sais pas papier génique te parce que soki nayaki koloba ezalaki parce que bokomaki kodouble biloko tout ya palin donc napesi merci mingi na commentaire na yo ndeko mosusu alobi chose grave bapaster mpe bakoti kopango ya kosombela babillet est ce que pasteur un homme de dieu yo oyebi ke soki osungi ndeko ah, senga mpe neti neti vraiment ndenge oteyaka ndenge oteyaka na baeglise wana soki osungi ndeko akoma awa Nzambe asi amoni, Nzambe asi apamboli. Comme mpe koloba akozongisa mpe eloko te. Comme mpe akozongisa ngo moto oyo osombaki na osombaki billet. Mais omoni pasteur na koti ko a doubler mpe pasteur mpe na système ako doubler. Na tolobaki bosala na bino bino to bokomosala ba commerce. Et ntango yo te otemaka liboso ya bato mpo oteya je pense que faut oteyaka bosolo un pasteur soki okoti na monde oyo na oqualifie lokola bapasteur mosusu oyo ya congo oyo ya lokoso oyo ya moyibi surtout wana amérique e na bayi na dossier mona ozongela bina bapasteur eh, kala mingi te nazobongisela bango na dossier vraiment par rapport par rapport na oyo bosala na amérique awa surtout makambo oyo ya kokomisa moto osombeli billet comme makango na yo hein? opeli mwana bato billet soki mwasi noke mosala so asalaka ntongo so mpoka toyebi te yo na yo koto yo elumbelumbe na mwana bato mpo aza na position faiblesse na babasement na bino na basima baforum na bino na kati ya baforum na bino so botiki te na baida eza na motu moko azo continue il faut botika naza deja près ntanga kombo napesi merci mingi na vie na nga juno cibangu na iowa parce que alanda nga tout le temps na mama lidi donc nayebi ke boza ebele boza ebele alors commentaire mosusu eza ke neti oyo ndeko moko akourage nga abi na nga kaka ke nazwi courage ya kosa oui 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 en tout cas merci merci mingi moi natanga komona eza te tozobomba kaka bato tout oyo bakommentaki donc bacommentaire vraiment eza ebele eza ebele napesi bino tout merci mais on est là on va toujours essayer ya koningisa bato tout oyo baosala babuzoba wana na kati ya amérique surtout sombi ndeko billet sombi couple moko billet baye na palais na yo mal à l'aise na palais na yo mo double na bakiti oyo bafandaki loko ofanda na kiti loko mate na motono komi kodouble un grand merci na bino nyonso tout bana congo bana monde entier bana mabele mamehe eh, bana amérique atlanta georgia eh, eh, washington miami missouri iowa oklahoma partout bozali napesi bino merci parce que bozalaki ebele mpo bokomela nga bamisusu babengi bamisusu bakomi meme na bamessage ya facebook na messenger en tout cas na j'étais vraiment trop ému ya koyoka et puis komona bacommentaire na bino sepeli makasi nga na obanga eloko te mpo na banga mpe te eh, talaka mingi olobi na nazongeli mpena mo bambango epuis mo bapilover boyebika nde ezala toujours eh. donc merci merci à trop mais na mokusu nalobaka ke nayokaki bambela na bino nde bolobaki na bacommentaire tu et tout mais sauf ke boyebaki congolais aza motema mabe moko na niveau moko impossible omona meme na mwana bebe wabotami na na maternité lelo na kati ya berceau aza na motema mabe ne ya sika okuta eza na sashi na osalela te congolais esprit mabe na niveau okondima te yango ozomona esprit mabe ezokota ntina makambo oyo ya koyambaka bato ya sika meme mpe yo so moto bayambi yo après yo bandi mpe olakisa esprit mabe na yo chers amis lelo soki ngai nalobela mpenza esprit mabe bacongolais epuis na ndenge bacongolais bosalaka biso na bamisala soki toye sika omona ndeko moko boye na département wana ya za mwasi asali mwa une année mwa deux ans mwa trois ans soki oye wana neti ndeko moko boye je crois boyebi ye mpe ya komona kaka korapelaka bato soki ngai te mpe bakalifia yo te ndeko ntango aye na département na yo na misala yango tosala asalaka mpe boye ere ngo mpe eza nango mpe ntina te soki yo ozalaki mwasi wana okomi soki nzambe soki osalaki ke oyede ndeko olakisi emoni awa ah, basalaka boye awa ah, bakataka boye awa basalaka boye lobi na ngo soki ndeko azwi qualification ekomi nzembo na monoko na yo partout bokutana na store soki ngai te mbe bakalifia ye te ndeko asomba motuka aya nango lemso bokuta yo ah, soki ngai te mbe asombi motuka wana te congolais ozobosana ke yo mpe ntango oyaka oyebaka makambo wana kongo te oyebaka babulo wana oyo tosala oyebaka wana kongo te ntango oyebi balakisaki yo ezala baspanish ezala nani okutaki na mosala alakisaki yo soki olakisi ndeko no congolais ekomi nzembo ekomi tangwa partout bokutana meme na miso ya bato neti ndeko moko boye bagene yango wana soki ngai te me bakalifia ye te te esprit bamisusu baza esprit mabe na mosala soki mpo na ye soki neti ndeko akoka mosala te akomi sujet ya matongi ya koseka mosuku de na tel point ke alingi te balakisa mosala eke balongolo bakalifie yo te pour ke ye akende koseka yo e eh. Chose étonnante, surtout bamisala tozali baillinois wana, soki balongoli moto mosala, omona mosusu azosepela, mosusu azoseka na ye, bazobenga na batelefone, ah ya babwaki ye, aloba lisusu. Est ce que eza na sens? C'est parce que bolingaka pere moko kotambola ti bandeko na ngai, surtout nalobaka na betaka site place na wuta po neti na mboko to na eta toza misala ebele no balaka misala balobelaka te. Donc nga nayebi te quoi, surtout na bacongolais ki motema mabe bapesa biso, niveau motema mabe bapesa biso, nayebi te soki na monde comme en fait na pays mosusu ezali soki otali na richesse wana mpena biso nde babato ba pays de richesse. En tout cas ki motema mabe kutu eza mpena introuvable, rien ka bakotrouve na Congo. Donc na likambo ya kotonga bato na misala, yo de boulot oloki mpe na tâche oyo bapesi yo epa superviseur na yo, okosimba likambo ya moto elekaki na cité, omemi yango na place ya mosala, okobanda kotonga kobanda lelo ti mosala ekosila. Soki osala 10 heures, okotonga pendant 10 heures. Botika bacomportement wana. Nazosenga na bavie na biso boyaki kala, vraiment bavie lokola bavie Jojo Cibango, vie na ngai ozala si Amérique, bopesaka baleki mateya, bopesaka baconseil. Vie na ngai lokola Sankoyo, donc Stani Memba, ozala sie na kati ya Amérique, bopesaka baleki baconseil. Likambo eleki na palin, mais voisin komema yango na boulot, na esika ya mosala, eza na ntina moko te, et puis eza malamu te. Faut totika comportement na congolais, et ce soit spanish to mpe américain, na place ya mosala otonga moninga na américain. Toujours vous les congolais, même batogolais bakoma mwa civilisé kola biso. Or togolais azalaki motu moko azobanga biso na kala. Togolais bakoloba na congolais te, mais lelo batogolais bakomosakana na biso, bakoma obala basi na biso pamba parce que biso moko tozala bozoba, tokoma faible devant bato bekolo mosusu ya papa manengo wana. En tout cas na fingi bango ezaka marque ya qualification, donc n'espère bien ka mpona na mwakanda. Donc peuple congolais, tous se prendre en charge, tozongisaki bomoto na biso. Yango nde beats ya Boss TV Live, système ya jumelle toujours, Elva d'Olivier Ndai, jumelle yango toujours. Nabaki congolais tufa ayoka na kwento azali mosala, toke mpo tosala, toke te mpo totonga moto, toke mpo tobeta lisolo ya moto te. Beta ata basolo ya match, ata ya miziki, makombo ya couple ya makambo ya famille ya bato na kati ya mosala. Et puis ozomona na break oyo ya 15 minutes, moto afungoli telefone, oliaki na ndako, olia ata mwa lipa, rien, afungoli telefone kaka mpo apesa message. Oyebi te awa na mosala déjà bapesi un tel warning na break ya 15 minutes. Américain nini asasala yango? Spanish nini oyo toseka ata bango nani asasala yango? Bino ka bacongolais e nature congolais eza soki ye moto asaleli application, soki ye moto ayamba yo, soki ye motu asungaka yo mpo ozwa mosala, ube soki ye motu amemaka yo, soki ozwa drive licence, obanda okumba, soki mpe moto alakisa okumba, donc akoma lokola nzambe. C'est-à-dire soki omoni ye ofukami, omoni ofukami natira congolais, omona soki amoni yo ye akopesa mbote te mpo lokola ye alakisa okumba, obe ye aplike mpona mosala, obe so asali nini mpo na yo, donc ye akopesa mbote, yo nde fo banda ye. Eloba ta masala mwa bi ou bien tosalaka bino bagrotte, basali grotte lokola mama Maria, comme ça chaque jour so tomoni bino tokenda kofukama chaque ntongo. Eza na sens te congolais. Yango wana partout tozotikaka makambo mabe, bilemba mabe. Siko mboka na biso koya avance ndenge ntango bozofingaka baoyo baza na mboka kuna, bazobebisa mboka, mais bino to mpe bazocontribue na buzoba. Tozongi ochange te. Yango nabaki ngai etikali moke oyo nazobongisa mpona bapaster, nakolekaka awa na chaîne na bino Boss TV Live, nakosala bino bapaster mpe monteke na bango, tokoka topanza yango awa. Congolais, il faut vraiment tout changer, y compris na ngai moko. Il faut tozwa mentalité ya sika. Esika congolais azali, tolingi bolingo ekota. Esika congolais tolingi vraiment vérité ezalaka toujours kaka ndenge ezala na oshite sikoyo par rapport ya biso mpe bato toyaka, parce que nabosanaki mwa dossier na bino mpe biso bato toyaka, outi kino ye plutôt bayebi biso. Parce Parce que naoloba par rapport ndenge bandeko babengaki nga, bapesi mpe basuggestion na bango. Plutôt bien bakoyebisa yo ozondima na Congo. Mais soki okomi awa, soki odécouvrir bino ezalaki 1200 eke ezalaki nango 3000 te, ai obo ofuta mbongo ya bato. Ntango ndeko asungi yo, ozalaki na badifficulté ya kovoyage, ndeko asungi yo, yebaki soki okomi, il faut kokisa contrat na bino bosignaki. Eza te ke okomi awa, olawuki lelo bokoma baprêtre awa oyaki. Tout le monde a son histoire. Tomona biso to toyakaka bamarke wana par après mwa malembe malembe. Motu oyo nga namona avoyage na mutuka na avion kolongwa Kongo ti awa, namona te. Même lupango, même bapharmacie oyo tout le monde abaki, nga na Kongo nazalaki motu moko te namona yaya. Soki mpe na babilamba, non, so babi balakisa mokoto na yo oyaka nango na avion, omataka nango na avion, mawa trop. Mpe bato mpe baseka wa mokolo oyaka. Mais lelo koma sujet ya kotiola baninga parce que yo so ozwa déjà oyaka mwa deux enfants, mwa trois enfants. Tout et chacun de nous a son histoire. Ntango akomaki na Amérique, lelo soki oza na bakeshe ebele wana, lelo non, oyaka nango na Kongo te, ozwi yango awa na mbongo ya mpasi ya mosala mpasi tosala awa. Mais eza te soki moto ayelobi ozwi elokola soki mpe ndenge nini. Soki yo olakisi nga mosala, soki oaplikela nga, soki yo olakisi nga nde basomba eloko online, yo mpe balakisa yo. Est ce que yo ntango outi Kongo ya mamongo, oke mamo na mosala obandi, bakende, ezalaki na motu moko alakisaki yo nde baaplikaka? Ezali na motu moko alakisaki yo ndenge bakende kozwa drive license? Ezalaki na motu moko alakisaki yo ndenge bakende kofungola banque, peut-être compte na ATM kanda ezala toujours? Ezalaki na motu mpo ayedaki osomba eloko online? Yo oza Nzambe te mpo oyeba nyonso. Balakisaki yo mpe, alors yo mpe olakisi lokola yo mpe balakisaki yo yango mpo ozolakisa bato. Me komimona yo Nzambe te mpo oseka baningo peut-être bazoya sika. Bimisa ketch na yo yaka nango na avion, ndenge olata tomona lelo. Donc c'est-à-dire que monde na biso doit toujours na rotation. Yango na bino nazongile naye, nazongile lisusu mpena point ya biso bandeko toyaka. Oyaki mpe ozalaki no mpe danger mpe te, mais ntango okomi awa mpe baketch banini, yo mpe okomi danger. Langage échangé, vie elongwe, bato bakomi bapere partout, par-ci eh, par-ci par là, okomi danger. Ebele mpe na Kini azalaka na saper te, ebele bakoma basaper awa. Eza na mabe te parce que na Kini tozalaka mpe na tante peut-être osala so mpe oza na baide mele biso bamoyen ezalaki mwa limité. Mais awa soki Nzambe apermettre, comment sala ndenge olingi, sala ndenge olingi. Donc eza mabe te quoi. Donc Boss TV Live toyaki so na mpo alo toteya bino, tokomi sikoyo koshite papa yoti, tomoshite na esprit ya bien. Yannick Bonge na Iowa, Héritier Wax na Iowa, tomoshite tomoke nayaki tokamona mpo ya lelo. En tout cas, par rapport ya émission la fois passée, nde nabaki naza na badossier ezali nazobongisa malembe parce que faut atango bika bamisala eleki trop. Donc nayaki na plaisir ya trop ya kokutana misu na poko ya lelo par rapport ya makambo eleka la fois passée, na ndenge bopesa bacommentaire na bino tout et tout. Nga na kolemba te, nazosenga kaka na bino bobakisa basujet, bobakisa baide. Et puis ndenge nalobaki, basombelo billet, surtout bana basi, émission na ngai, numéro na ngai yango wana na gauche, benga ngai tokolobelela. Lokwa bino bapaster mpe bokotaki bakopa babillet, bapesi bapesi nga bakombo na bino. E soki natangi kombono awa, nde nalobaki émission nanga eza na droit de réponse, oza mpe na droit ya koya mpe. Donc merci à trop, merci à trop DJ Tox esika ozali, Gerard Kinyangi, Olmes Timon Sovix, masa na ngai, napesi bino merci mingi. Je crois comme na bitika nde ezalaka mon aîné, on abengaka toujours Junior Bivan Sachomea, yaya na Iverson azalaki nsima caméra. Donc tosuki wana, bye bye, ciao, check kana ezala toujours.